Yeba papa bongo. Papa, salaka mwa effort. Salaka mwa effort. Zwa makasi, yeba ko travailler, kosala mosala na mama. Yeba kosiba mama. So omoni ozo kokomatela mama te. Oyebisi mama e matela nga nazokoka te. Nakomi monene pema naokoka te. Yebisaka mama matelaka yo. Amatelaka yo, bosibanaka, bosalaka mosala. Kosibana eloko ya kitoko oyo ye moko Nzambe de akela yango mpo na biso. Nzambe akela basi mpo na mibali, Nzambe akela mibali mpo na basi. Donc faut osala mosala, koyeba kosala mosala, kosibana, koyeba kosibana, yeba kosiba mama mpo mama sino te mama ya okimo pamba kezwilo mwa petit moko boye libanda mpo petit wana azoyeba kosala makambo ya bien. Faut koyeba mosala yango, tozolobela mosala. Peut-être otuna nga mosala yango eza nini? Eza nde kosibana. Mosala eza kosibana. Yango naye kolobela so mpona bamama. Neti bamama, yo moto oyebi ke papa alembi, papa auti mosala, aye bofatike, yo mpo otiki ye mpe alali ne mpe kaka bongo te. Yo nde opesa papa courage, yo nde okopesa ye makasi, okolamusa ye. Yo nde okoyeba kolamusa papa, kopesa papa makasi mpe courage. Boyeba kosala mosala ya kosibana mpo lobi papa kezwili ojana mwa mokie te libanda. Ntango azwili mwa ojana na kimi yo ti okoma olela o Nzambe, Nzambe te. Eza nde faute na yo moko. Mama, yeba kosala mosala, yeba kobala mama na mbeto, yeba kobala papa na mbeto, yebaka kobalola oyo babengi kamulangu, yebaka kosala kamulangu na mbeto. Yango na ye wana mpona kopesa mpe baconseil. Naza wana mpona bino. Neti so oza na besoin obenga nga, oza na besoin ya conseil, numéro na nga eza wana, ezoleka wana. Obengi nga so oza na besoin ya conseil, même mama, même papa, oza na besoin ya conseil, obengi nga. Nga Ange Maniato, naza wana mpona bino, mpona kopesa bino conseil ya kosibana, ya kobeta babord oyoka bord. Donc nzeta liboka kwa bord yango eza nzeta liboka oyo ebukanaka te. Yango wana naza na mpona kopesa bino baconseil. Bino bato bozotala nga, bino bato bozotala nga na si mosusu alingaka te basibe bapanzie makolo. So opanzie makolo, ayoka sentiment te. Eza na mwasi mosusu afanda mwa makolo mwa mokie mpo ayoka sentiment. Eza na basi mosusu balingaka mpo ayoka sentiment, faut opanzie makolo, opanzie vraiment makolo mpo ayoka bien, ayoka donc bilengi oyo Ada na Eva bayokaka na jardin d'Eden. Yango wana eza na basi mosusu balingaka basiba bango na ndenge ya nsima, eza na basi mosusu balingaka na ndenge ya mopanzi, eza mpe na mibali mosusu balingaka mpe mwasi amatela ye mpo ayoka bien. Mwasi amateli mobali kuna, mobali azomela mobali mwasi libeli mpo bayoka basentiment mpe bayoka bilengi. Bilengi wana ezanga lipasa, ezanga ndoi. Mpona kolakisa bino mosala oyo balobaka mosala eza nini? Eza kosokola basani te, eza kosokola bilamba te. Misala eza ebele, eza kosibana. Donc kosibana, koyeba kosibana na mbeto. Ntango mama alamuki abi oui, nazwa na nga mobali oyo ayebi osiba. Ntango papa mpe alamuki, oui, nazwa na nga mpe mwasi oyo ayebi kobalola. Nazwa mwasi nalinga me mwasi oyo nda nazwa mwasi abalolanga boye te. Mama mpe faut oyeba kobalolaka na mbeto. Oyebi kobalola mama bakozwa mpe liboka monene batio na libumu, babi banda kosala mosala na se, liboka na ekweya te. Eza lokwa mobali amateli, obandi kosala mosala kosibana, obandi kosibana. Mobali kuna azobala, yo mpe mama ozobala. Eza te kolalaka lokola ebembe te. Oza moto, oza na bomoi, faut osala mosala. Eza te ke so papa ye nalembi na nga depuis na bandaki kosala mosala banda ntongo nalamukaki na osala mosala na ya su na mbeti na te. Mosala wana etali papa te. Papa mosala ne ezalaka na mbeto. Fo osala mosala ntango osali mosala ndako osisi, ntango osisi mosala ndako nyonso etikali mpe mosala papa na mbeto. Fo osala mosala papa na mbeto, fo oyeba kosala mosala na ye, donc oyeba kobalola ye. So omoni papa alembi, matela ye mpe matele mpe remplace yo, koma lokola mobali, okoma lokola mobali, papa akoma lokola mwasi, alala yo mateli ye, obandi kofibe bamabele bamakata banini, donc obandi kobalola ye. So omoni moyen eza te, obandi kosibasiba ye, donc kofiba. So omoni moyen eza te, zwa goro ya papa, banda kofiba fiba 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 papa, ayoka sentiment, ayoka elege. Ntango ayoka bongo, basimba goro, osimbi boye na se ana osala boye, oyo goro ti nasimbi goro ti bomona ti oyo, donc nasimbi micro, napesi exemple lokola neti goro nasimbi boye, oyo likolo nango, oyo se nango, oyo mabinti nango, donc mabinti makata osimbi na se, ozobalola na se kote, ozomatisa likolo kuna, ozofiba na se, ozosimba na maka, donc na mabindi mwa na se na bango wana, na bambuma na se na bambuma na bango wana. So ozosimba mobali, mobali ayoka elengi makasi. Osimbi na se wana, ozobalola ye, ozomata. Ntango osimbi bosali boye, obandi kosala yango boye, ntango osali bosisi, omatisi kuna, ozofiba kuna, ozofiba kuna, ozofiba kuna, ozosimba na se kuna, ozofiba. Ntango papa oyoka bilengi, ezaka esengo ya bino mibale na kati ya ndako. Bino bato bosepeli na conseil na nga, bobenga, naza wana mpo na bino. Bobenga na koyamba bino. Oyo aza na besoin ya conseil, na opesi conseil. Oyo aza na besoin akutana na ngai na bando, opesi conseil, na opie conseil. Toza na mpona koteya bino. Bye, bonne fête.